sepeli po na zana mo réponse mo kwa kopesa. So la ma bango consommer ba. Na so na bino bande ko na ngai ba. Ça disant que c'est bien. Ba chéri. Ba yaya. Donc tout mes bien-aimés, bisous bisous. Bon, na ye pona expliquer nga makambo rando na sala raté. Oh, so ki internet na sala raté. Mouton souki moukwakala, souki mami moukwakala, souki ani moukwakala. Mama ya moukolo na Canada. Eloye na ye wa na ye biote. Opibye ma photo na ngaye. Nazana problème na yote, na mona yote. Na ebe siko zala rate. To ye mani te. Okem de kopibye ma photo na nga sans autorisation na nga. Et puis okem de koloba ngaye. Na tika libala. Pour la coma les bien à bobet. Maman, toza, n'a pas de toza, basse à ma balle. Ok? Pour t'informer, pour la personne, message est bien. Yé, à Zan de Konanga. Et pour la nga boutou moi, à Koya. Nana mbananda. On m'a dit que les bien à nos zolo, pour la confirmer, on a Isakoutou. Bilor, on moko parce que tu es encore trop bas, hein? Oza, pensa, moutezo salate. Pour yo moko zan a problème. Nana ebioté. Na kota kate na ye lelo pona répondre yo. Mama, opibye ma photo na ngai. Okomi yo, ozala kasuki mwana 15 ans bomela radiam. Omani koza na information médiocre. Na kima liba la pauvre na vanda na métis kayani. Onde konanga, j'ai mon mari à la maison. Hein? Na zana bana na ndaku mama. Donc pona ye bisayo, en tout cas, na, I don't know. Weye, na ebite monoko nini na kokota parce que na minute yo na le kaka nini te mena ngina expliquer yo mamoy soki koko oza koko na ngawe bini na mona ki ba photo na yo tu es vilain makasi tu es vilain makasi oso mona koko azo kende ko bundana ba koko na ye mama c'est que tu es vilain hein mama na na zaka na ngamu toba internet te oke ko publier nga makambu mutu na makolo na ye mikutu te hein e bozo baby sa reputation ya ba o mwani so ko lobi lesbienne lesbienne ta musu jo ndoza na posa mukata lesbienne na peso mukanda hein mama nga na wa nga na ye biote me soko tiki kombo na ngai te na ko ana mabele no parce que moi je te connais pas na mona yo pete. Na ebite me na iki komona yo longi na yo nde la kisa kinga who you are. So just leave the fuck alone. Ozomo na tante parce que eza ba biloko moko boye okomi koluka mundele. Oh. Me na mana ki mundele na yo na ba Facebook. Wana za mindele o mana teke la kana ba homme de vieux. Eh. Tanti, so ko bimi na yo moko suki yo moko bimi olati. Boli misanga, hein, il faut na loba parce que na kanda. Po tanti no na ebi ete. Ake ko finga nga, ake ko publier nga nga na ebi na nga ete. Na za pena makamu na ete. Ne je pense ko loko la ya publier ba photo na nga sans autorisation na nga nga ye. Moi sa tatu luka ko blaki saki. Ye, ye. Hmm? Ye, na la ksa o tatu. Ye, moi ça t'a tout le cas comme ça. Mama, nga na ebi yote na en tout cas, forgive me, I gotta do this. Tanti na ebi yote. Na ebi yote. Unona we, unona sura ya mwanamuki. Uku na sura sa mutu mwenye na nyamba mazi. Kisha mutu abakia na kanyanga. Gisi na batalala. Njo gisi sura yako iku. Mi wapa, sina makiyaje. Kama unatani toshi shapo. Mi uyu. Nikonesha sasa vile buzuri ya basi ya zalaka. Mi uyu. Eh? Tanti. Shivuakake maskara. Wo, yo, oza koko na nga. Mwani bata ya ba koko na sota ba mama na su babotami. Babandaki ko itulize jaribu. Elongineza jaribu. Po jaribu etika boye. Me kako kutubia yo jaribu. Po jaribu e mwana na kasusu te. Eh? Mama, oke mde kwa publie ngai. Na ebi yo te. Na mwana yo te. Na ebi suki shai na yo te suki YouTube. Suki bloko ni nyoliaka. Suki bloko ni. No, ha? Ifo yeba kako respete batu badinya taka esika o ebi te. Loko lo publie ba foto na nga. Olobi ba buzoba.
tika kaka wana parce que nga na yebi na nga yote. Mais ce qu'on continue na ya ka Canada. Otame okotango la likolo ya ba ram na bino wana ya ba train wana. Pour connexion, mama connexion ezalaka. Connexion ezate ke mtalo ba ka connexion kaka oh. Eh, omoni ngai connexion. Connexion zali to lo ba lete to vanda kimia. Ok, pour le balise bien, nous avons une affaire. Nous avons un chapeau parce que le banner est parti. Nous avons un balise bien. Nous sommes des femmes mariées. Nous avons une famille dans la bande. Donc, il faut que nous tant que nous avons un camarade dans la bande, nous avons un camarade dans la bande. Mais nous sommes malades. Tu es malade, toi. Ole ota la ndenge nini outi oza mala papa sika tatin zala mala papa kala oza mala papa sika ozoni nina no boy omoni mutoyo aeba kimundele na Afrique soka ye na poto c'est rien mais yo babilo ko zozo ba information ozo e bato zo tatama kaka boy. Kakaboy, ezalo kona soko zimu tu na village, oebisye toilette ya mwana flashe. Akomi ko lingana kakaboy, yo wano zo lingana na Canada. Oliaka na YouTube, oliaka suki na ba Facebook, suki na ba chene nini, suki na bloko nini. Ngana sala kana nga bloko wana te mama. Oza kutu mama te koko. Parce que yo suki na zuye longina yo, na zuye tana ba koko na biso batamu lakana balabala. Mais tu es vilain! Moi, je n'ai pas de mascara. Hein? Nana mascara, théo, crayon, oh, I'm here. Yo, so koche crayon, te, so ki moutano lo baka mouto kenge la ka wana koko na wana okima. Ako lo ba, who are you? Qui tu es? Asa même pas mon bain, hein? Tu dis c'est moi, je te connais pas. Parce que nana mascara, te. Asa mon bain, hein, te. Asa mon bain, hein, te. Oh. Mais ça, mon bain, hein, te. Omani mabelo toliaka ya kishasa te ponga naolo bana mswahili mabelo ngana yebi ya pembe ezaka pembe olie emboko ba pauvre bazalaka na Lubumbashi na katanga tozaka na ba brique ya rouge bachaka nango ba clôture batu bakendaka ba popoli ba brique wana po mwa ba somba mabele ya kolie zate ba olia mabele wana yo ozu mabele oche poudre. Ato che mabele, ato che chakro, ato che wereva ekosimba ute. Eloko ezo pesa nga mawa, oza koko, oza mama, nga na ebi ote. Makamu na yo oke ko finga, nga na mi yeli ndengo fingi nga leto haba lezibien. Mama, toba nga na meru, konde kona nga mwasi ya. Toza na bana, bana, bana na biso. Toza na mibali, yo lobi oke. Okay. Mobali nae, omoni zana peso question moko. Soza mwasa star. Yo so mwana mwasa fali, mwasa kofi, balia, ba ketchup, ba leki, ba chana, lelelele. Oh, moi je suis la femme de. Non. Ba toi belé, ba e bakate kaza mwasa DJ Maréchal. Tant qu'à l'obité. Simplicité, oza na mote mama B. Oza mama oyo, mwana quartier, azu mwa li sungi nae, o baby si. Ou bien yo mo repose na posa za mo sa star mais yebi sa biso to link yo to peso connexion hein mama ou kuro mo bay o se long oh, I don't know boni bisanga batantine parce que ne ko répondre ka mama ki kambwana lo bi o lesi bien yo ka si poso ko lo bi batu baba lesi bien batu ba kata mitu na ngene biso to aba lesi bien to aba femme mariée respectée avec les enfants yonde lo ko lo zui mo bali te. Olobi, ah, tika nga ni kata kutaba goshi, naki nata kutaba lezibien. Menoma, batuba linki yo, eh?
Uni lape, la panga dengo uri, la panga bela mama, la panga e, nayo dadi, naza dadi. Soki o publie nga lisusu. Soko sili si, nazo na na katote so sili si, parce que faut bakba yo ke lo ni tozo lobe la, toko tchaba audio. Audio e sa, yangai na ye, toko tchaba audio. E pui, soko sisi ba audio, toke su na audio msusu, toza a ensemble, toke pa ite. Toko tchaba audio, vraiment, ba preuve sali. Yeso ki ba preuve wana azo lobo, moni so ke na cour, hein, ba tie ba prosecutor na defense. Prosecutor bayaka na bango kaka koloba whatever. But if you have a strong defense, you know you did not do shit, you gonna win your case. The same thing with this bitch old woman. Okay? So please do not, I don't know you, leave the hell of me alone. If you post one of my picture, photo na ngo poste o tango la mutakala na Canada oko tango la mutakala na Canada parce que comme on nga na yebi na nga yote na zanga na nga na baboka ba internet te mais oke ko tumbola ngo ke tcha ba photo na nga oke ko lo baba buzo ba suki biloko nini nga na na tana ote mais soko continuer ozala Quebec, Montréal, Toronto, Ontario, Vancouver oko tambola mutakala. Mutakala. Peso ko kebite na koya na mboka na wona na kiso penzake. Palezidene, tala tatu. Na koya ko na mboka na opena na kiso nga diyo ebi ni musale silio. Oko teke ko kwa na susute. Sala kaka fwen. Na ko report yo es. Oko teke ko kwa na susute ko zala internasyonal. Paske nga na ebi ote. Donc, tu as un macambo, si tu as vendu, tu as un macambo, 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 tu as na send you eh bandeko na ngai ba yaya na nga ba sheri na nga bandeko na ngai ba ma family na nga boli bisa ngai mama nga na yebi ete ba yaya na nga boli bisa nga na yebi mama oyo te nga na zaka na nga free na nga episode ko mo mo ni bato ba yebi nga mama koko anima kwa kala beta ka na YouTube na yo eh tufi na mokili mafu na monde ba oye bisa o uzi tufi na mokili mafu na monde. Beta kanani tufi na mukili mafu na mondi wananga batoba tufi na mukili mafu na mondi oyebi yango waneza depuis Afrique ozomona yo eko mona Benoît na kati ya Canada o mati avion tour a liboso ale okomi kolinga ko kretien bana mike yo na bana mike mikamu makamuni mama sale la kaji na yo biso nyoso to sale la ange hein. Bana bakoli. Vraiment ça ma wa mingi lo ke bana ngai nga na ye penza donc na ye pité na ye mo mo choté azana bouloge o publier nga for what moi je te connais pas ok donc le bana nga na za les bien réputation nga biso to za ba les bien nga na ye pité to za pe ba les bien te to za ba ndeko pona ko informer yo. Tala muto. Ozo la zwaka ba information parce que oza bête. O moni so ko tangate. Oza na classe, ozo koma na papier. Ba ebisyo 1 plus 1 za 2. Mais temo ebite o tuni muta pembeni. O masi e gangwa. A ko ebisyo za 3. Yo pe na papier o tche 3. Zo be za ki deposa zoba. Ozo e pa konini te nga la pangayi. La panga na yuko peso message vraiment na sepeli ndenge na ye boya yaya e sali po ila fanyi na ya na repon mamoy na zana posa na ote la panga yi soko che fwen o tambo la mutakala na Canada en uvanda na Canada te watch me this fucking crazy.
Eza normal te bandiko nanga, eza normal te. Yo soko linga olia mbongo na yo ya, ya suki YouTube. Suki YouTube na olia kambongo wa YouTube. Me continue ko sa ba ma soji, yela bak ba verite. Po to zan beza verite. Ma kwa kala, to zan a beza verite. Yela biso verite, yela biso mondo entier ba verite. Yo komo oyana lokuta bandeko. Na zoti la bino audio. Audio o yangai, nandeko langa o. Audio oyo, na oti la bino na dat nango. Eza audio ya... Eza audio ya le 10 mai. Ok, botala, na zoya tembe, botala. Nepte so bo omona bien. So botali bo omona audio yango yo. Eza le 10 mai yango yo. Le 10 mai, audio o, eza le 10 mai. So bo koko mona. Boyoka. Ce qui bon mon a bien c'est pas grave boyoka na zotia audio moko ezaka ezaka quelques minutes toza audio bela otie la bino mama wana fo en tout cas il faut ici là boze anati la bino audio bozo ka quelques minutes botia matoi bo diminuer ma volume ma télévision na oya na ngo pembeni boyoka volume ezan moi c'est mais boyoka bien. Mais, ils ont parmi biloko ou nga l'ingate. Ils ont que, sont au vent d'un bateau, aussi m'inga l'bele, aussi m'inga l'isoko, n'a l'inga ngote. I'm sorry, mama. N'a l'inga ngote. I'm sorry, mana, mama. Je bisou n'a l'inga mabé. N'a l'inga mabé, l'obé n'a moulo bi, ta m'a m'a m'yo zosa, n'a l'inga chèque. I'm sorry. I'm sorry, mama. Mabé, non. I'm sorry. I'm sorry, mama. What? Sorry, mana, mama. Sorry, that's the reason. Because I'm not going to be able to get out of it. I'm not going to be able to get out of it. And to come, honestly, you're right. So as I'm going to be able to get out of it, I'm going to be able to get out of it. Mais là-bas, tout. Oui, comme maman, des amen. Vraiment, yes. On a une réputation, ma camarade, et puis ma réputation, on va pouvoir être poli à côté de la prison. Et puis, la prison, on va y aller à 10 ans, ici, là. Histoire est changée. On a ça, là, qui a changé l'histoire à vie. Mais, ça, c'est le baba, comme on le voit. Mon athée, elle va se faire, si on va m'abîmer, elle va m'asso, non, non, non. Maman, toqué, nini. Sorry, listen, sorry, mama. Listen, sorry, mana, mama, nangai, sorry. But this is what they call sister. That means it's in the corner, you. Tala boy, yes. Oh, si pote na ma bêtise, bébé. Holy, mama. Chance, comment si pote na ma bêtise à mon côté? Tikangai, na ebi ote, mais soko meki, au kam.
tikanga ba makambo no nanga na yina ngate na samto internet o publier ka photo moko abin Canada o tambra mtakala o kende refugee na Canada bandeko mama na ya mukolo na opesa message pa mama ya mukolo makwakala na opesa message ozana affaire na mutu nga wana affaire na nga et puis affaire oyoza na ngona nga okotikala ka kolekate makwakala banda lelo tilo bi mukoye sosa mokilio kolekate okolekate makwakala na musika place ovanzi okokangate na mukanda okokangate na physique okokangate na aspect na beauté na maye la mutu makwakala okokangate dadi yaka a soulevé quelque chose dadi yaka ya to bete solution mo rapide na kote muke a lo belo mo dadi please come. Please come back. Please. Okay. Na lobby, okotika ka okokangate makwakala. Okokangate. Bato ba opeso ba information ba opeso biente. Oyoki audio ona opibiango. Audio ongai na opesa ndeko na conseil na mai le 10 mai 2020. Na zoye bise na bi po ngai mutu na conseil ke mingi po ngana za mutu na bagage. Ngana na bagage. O comprendre na la bagage na zwa kindoki na tikango na kishasa er na zoya na tiki kindoki na yé na mboka mundele tant que moi na nzambe na yé ko sala makambo minene tati yaka alobi ngai nga metis ka bo limi sanga bande ko nga pour makambo eza makambo ya oyeb sabinote mais a comprendre qui je suis eza biloko nga na lobaka te pona luka mo na mutoki na nga yé yo za témoin na luka vi na mutoki na nga ngai dobini makamba na ko place ko vanda alobi nga vanda na kikuku na lua tatati yebisa na za banda ku kombien na Amerika yebisa e mama tati ni soki mukaka na soki makaka yebisa ye abinga na lua ka chamba mke lokola ye yebisa e ah no to zano na ndaku na nga yebisa e tati ba information oyozozwa oyebite un coco omoni soko ebi information te ya wana na yebiso que tu es bête. Ozolo babiloko, tu es bête parce que tu ne connais rien. Oh, mutavanda na kuku. Yo mutavanda na chambre kuna ozoka ndeko pate la bana sokini. Soko za ozim kandate, yebisa biso ke eh ba mama e, bo sunganga na ya ta Amerika. Te yebisa makambo bandako. Siko yo lobi makambo bandako, avanda na kikuku te. Wana zate ke pona lo bele me, toza toujours ensemble, toyebani makambo ebele. Toyebani makambo ebele. Ozomona. Nana ndaku ngai na signa papier na joie na somba ndaku ngai ndaku na poto na somba ndaku nga aloba kandete na aloba kandete koloba for what okoyo lobela ngoni na bonjour fidèle internaut de www.elengyakomba.tv. bonjour bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba Congolaise TV. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolaise TV, vraiment. Bravo la Zana, chaîne de chaque topo, qui a posté la vidéo JP qui a mandé à Ebos, et Ebos, il y a ni à rien d'acheter. Donc, on va se mettre dans le monde la Zaki. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipe Kiyama. Bonjour, na bakwalinga ke Elengi ya Komba, Congolais TV vraiment. Bravo la Zana, chaîne de chaque topo, qui a posté la vidéo JP qui a mandé à Ebos, et Ebos, il y a ni à rien d'acheter. Donc, on va se mettre dans le monde la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali
ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama, wana na kozangisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss.